Oui, balingami kati na nkolo napesi bino mbote pe napamboli bino na kombo na Yesu Masiya. Ezali ngai sœur Rose Catherine navandi na Suisse. Nalingi kotémoigner monene na Nzambe na oyo azali kosala mpona ngai, mpona témoigner akaye déjà. Et na continuer ko témoigner monene na ye. Nango na mokona lelo oyo na ye liboso na bino na lingi ete na mikitisi nano liboso na nyonso Saint-Esprit azo esika nga na bunga me ye areni na tango oyo parce que ona koloba naza na posa ya kobakisa te me Saint-Esprit akoguide ngai pe kososolisa ko faire comprendre na bandeko oyo bakoyoka ngai na mokona lelo oyo. Nazali na ko se présenter nazali Rose Catherine na lobby et nazali moyembi na nkolo mais nazali pe lisusu artiste peintre na banza bakoki komona tableau ta na nsima et moyen ya kolakisa mingi ezali te nasalaka exposition pe me na ngonga oyo nazosala te bokoyeba na suka mpona nini. Alors na ye surtout kolobela oyo yali ke témoignage na nini kosala thème nango ezali les justes vivants par la foi. Po nazali na ya mingi ya koloba na likambo oyo etali kondima mpona kolendisa bandeko oyo bakoyoka ngai nayebi ke ekozala na motu moko quelque part ekotouche ye. Alors nazali nauta Congo, nazali mama ya bana misatu pe bakoko mibale bavandi na États-Unis bana bakei mike mingi kuna. Alors nalingi kopesa bino histoire na ngai po bo comprendre malamu. Nazalaka mwasi ya ancien politicien na Kisasa na Congo na temps ya Mobutu. Bakangaka ye tango bazali kosala bazalaki ba opposant donc ye bazalaki na groupe ya parce que bakangaka ye pe na Mongolo Diaka na Tshisekedi azalaki chef rédacteur aussi ya rédacteur pardon ya journal Bandundu ezalaki na Avenue du Commerce. Alors histoire ezali molai na koloba na mokusi mpona ngonga bakangaki ye tango bakotaki réunion donc ngai pe na bakangaki ngai ye tango bamemaki ya deuxième cité ya Oiya ngai nazalaki bakangaki ngai epai ya capitaine Dondo azalaki kosala AND donc babetaka ngai nazalaka torturé par 3 commandos oyo azalaki kotambola na bango na Avenue du Commerce wana nde esika bamemaki ngai na bureau privé après avoir kouta na AND kuna na Gombe nde amemaki ngai na bureau na ye privé abakosala bafere na ye nde esika babetaki ngai presque à l'agonie donc na okoloba. Mais situation koya na nsima bapasi oyo nabetisamaki ekoya kobima na nsima. Alors nakitaki Kisasa na mokuse avant nakite Kisasa ye bakangaki ye Mobutu atindaka bango na bavillage na bana Tshisekedi na Mongolo Diaka na ntango wana basalaka ba 3 ans na bavillage et puis atozongaka Kisasa. Mais na moment wana ngai na ntango ye aki Mobutu akangi bango lâché bango mais ainvitaki bango na Guadeloupe bakendaka kolia kuna bazalaka 27 personnes donc bazalaka déjà empoisonné na biloko ya kolia donc poison wana eyaki koboma moko na banza bato bavivaki na ntango Mobutu bayebi yango. Alors ngai babeta ngai na capitaine Dondo donc bandaki koluka ngai mpona pesa aprofite mpe na nsima mpona napesa babien oyo tozalaki nango. Mais alors ngai nakimaki na Angola kobombama kuna natikaki bana epai ya mama nde ntango nake kovanda kuna nalukaki nzela ya koya awa na poto déjà ye asi akufaki déjà kombo na ezali Baudouin Mpuo.
Alors na tikaki bana ngai nakotaki Angola. Angola kuna bitumba ezalaki na tango Savimbi akotaki na kati ya ville ya Luanda nde na babomaki basoda mingi donc na ye kokite ki Angola bakangaki bambassade nyonso nde na se retrouvaki na Union soviétique. Alors tango nakomi na Union soviétique nde na ye koluka nzela mpona bima kuna na ya na France. Nasalaki parcours mulai navandaki na Moscou pe Kiev nayebi kuna nyonso nde na ndeko ya papa aidaki nga nakotaki kuna tant qu'étudiant alukaki moyen mpona bima kuna na ndenge na yaki na Suisse. Bandeko nalingi na liboso koloba donc soki nalingi kotémoigner nakoki koyoka soni te mpona témoigner Nzambe parce que na 2 Timothée 1 verset 8 eza kolobela biso ke toyoka soni te mpona kotémoigner monene na Nzambe. Alors yango nde nazali kotémoigner foi oyo ezali kati na ngai yango nde nakoyeba kotémoigner surtout. Alors ntango nauti na Angola na pardon na Union soviétique nde naye kobima na Suisse mpona senga asile. Nasalaki kaka 2 ans na 1992 ntango nakomi na Suisse awa nde malade ezwaki nga juste après 10 ans na sengi asile mais bana baza toujours na Kisasa na famille epa ya mama natikaki bana mibale ya mibali pe ya mwasi ya suka. Alors baye kodécouvrir ke na barein eza kosala lisusu te nyonso mibale ezo fonctionner lisusu te mitundaki bamédecin babi na age na yo parce que nayaki très jeune na kati ya Suisse babi na age na yo ndenge nini okoki kozala na barein ezo fonctionner te. Alors ekomaki grave donc nayebaki te ke c'est quoi la dialyse et biso na Afrique makambo wana mingi ya barein toyebaki yango te badialyse toyebi yango te. Donc nazalaki sur dialyse na bakosala dialyse péritonéale ya mai na libumu nazali na bafoto mais moyen ya kolakisa bino mingi moi ezali te ezalaki pasi. Donc nasali dialyse on tant que ngunda ou bien Zélande na mboka ya Liserne kuna balobaka kaka allemand. Donc moi écoute na comprendre makambo azoloba eza te bazwa koluka interprète mais na komaki na période vraiment ke na komaki ba médecin bakomaki ko utiliser nga tant que na yebi muto akoki kozala wana mpona ngai nazalaki vraiment nde bakomaki ko utiliser nga na médecine na oyo koloba vraiment basala nga makambo mingi oyo yayi kobima na ba dossier après tana ko comprendre mais bon Nzambe azwaka lokumu na nyonso nakoki kozonga susima na yango te mais nazwaki traitement etaki ngunda naza kosala dialyse wana ya mai na libumu fo nasalaka 2 heures du temps faut changer perfusion et ya mai na libumu après 2 heures na bimisi yango kaka ndenge wana par jour fo nasala 3 fois donc 2 litres fo vana na libumu na yo après 2 heures fo longola yango changer tinda kobanda na 8 heures du matin et puis tinda ya suka à 22 heures ezalaki souffrance vraiment na wumelaki na hôpital ntango na bimi nde nayebandi kosala dialyse na ndako ngai moko mais na badai kobundana vraiment na bapéritonéale kobundana do bakoki kosala nga dialyse ya makila te mpo nini ya machine mpo naki na caisse maladie vraiment comme il faut te. Alors na mokuse nango koloba nasali dialyse pendant 16 ans. Donc eza chose impossible na bamédecin ezalaka te donc même na zalaki toujours kosala dialyse wana ya makila ya nani ya péritonéale pardon pendant 7 ans vraiment so botali nga eta nazali moyembi ndenge nalobi na Liserne donc soki bato baye kotala nga babilobi ser kati akozala so na bomoi te bandeko kondima nange bandaki banda ntango wana parce que seni akomaki mpe koutilize ngai mingi na bavision puis na mabondeli na koyemba na ngai na bandaki toujours koyemba même na maladi so na bimi na hôpital nazo continue koyemba
nabi amunoko za maladi mais nzoto za maladi mais munoko eza maladi te na continue ko yembela nzambe. Alors naye ko longwa na hôpital na continue na ndako ezaki na ndeko moko nayebaki yete mais pasteur Jérémie Luvulusu et na lobi ke nazali toujours reconnaissant te envers ye po asunga ngai azwaki ngai na ndako na ye po eta nazalaki nango nakoki kovanda ngai moko te naki na mutu te bana baza na Afrique mutu moko pe te ndeko te me nazoyemba alors asungaki ngai nde ti ntango na ye kosala na bandi kosala dialyse ya hémodialyse donc ya machine makila na ba veine naza na opération na maboko na ngai awa naza ba veine artificielle ezali na bandi za 6 bandi oso bomoni liboko na ngai okoloba ke me koma akoki kovivre nango. Alors kaka na kati na Lingomba na Zurich nakomaki koyemba pasi nde yaki mingi wana na kosekama na bandeko kati na Lingomba kotala eta nazalaki nango oleke bandeko basunga ngai bandeko ba compatir na ngai me ekomaki kosekama bandeko ba surnomanga bakombo Tombe Jera kufa la mokaka ba mususu bazobenga ngai donc mort vivante ba mususu bazoseka babi aza ba pareil na libumu bandeko nazwaki toutes sortes ya besite ya baregie ozoyoka meme oloba eza te mengai nazoba kaka nzambe akobikisa ngai nzambe akobikisa ngai bandeko sozala kondima te oza na Yesu te okoka te me natungisamaki mingi na kotalaki nazoya na Lingomba na eglize komema mikumba liboso na nzambe pe Lingomba na banza bandeko bakoki kosunga ngai me ntango kouta na eglize omemi mikumba oye nango na ndako donc ekomaki pire ke kovanda na libanda na ndako ke kovanda koya na eglize bandeko nasalaki tentative ya suicide po namonaki sens ya vie ezalaki lisusu te me nakomaki na période ezalaki première tentative na ngai me nalimbisaki bandeko nde babandaki koseka ngai nalimbisaki bango natalaki besili te me natalaki liloba na nzambe ndenge elobi na biso ke bondela meme na bandeko bato oyo baza na baninga bayini na yo donc ezali na Jérémie 29 soki na 29 verset 7 elobi na biso ke priez pour vos ennemis donc nalimbisaki eloko ya liboso nayebaki oyo elobi ke pardon nayebi yango nalimbisaki mpo nga na continue nzela na ngai me nalembaki koservir Seigneur te en même temps nazocontinue kopeindre nazosala mpe baexposition na bachateau na bachateau dushi nazosala na Zurich na bachateau mingi nasala baexposition bato bazuya me ntango kozonga na ndako doki kao alors nazocontinue badialyse pasi ezali toujours donc vraiment en tout cas ezalaki mawa soki otali ngai bato babi en tout cas sere kati toyebi te nde akoza kocontinue kovivre me ngai nazoyika mpiko ntango nakozonga na ndako ata bato bazoloba ngai nazokocontinue kozala na kondima ke ata ndenge nini nakolonga tokolonga na Yesu kondima na ngai toujours ezalaki makasi nzambe atikaka baoyo aye te Dieu n'abandonne jamais ce qu'il appartient au baza ko servir ye na talaki dans toujours ko se réfugier na le banzambe ezo lobela biso na Josué 1 verset 5 donc nzambe azo ba biso je ne te laisserai pas je ne te délaisserai pas et je ne t'abandonnerai pas point donc na bana eka kotale pa nzambe bandeko en tout cas nakola na bakamaradi te eza habitude na ngai te komanda libota na ngai mpona botami na libota ya mosali na nzambe pasteur Kwama Yalala nakoli kaka na kati ya maboko na ye etanke pasteur azali oyo aboti mama na ngai do bana bomwana na ngai nakoli na baparoisse mpo bapasteur bamitaka bango bapasteur ya missioni ta mosusu toza na Lisala Lingwala Kitega
donc na koli vraiment kati na ndako ya mosali na nzambe biso nyonso tozali bayembi nazali mpe na leki azali na Lausanne mama Arlette ye mpe ayembaka donc eza likambo nzambe apesi kati na libota donc na Zurich vraiment tuka na bandaki kotala maladi te même na badialyse nanga naza kokende même na Hollande tozokende wapi nazokontinue kokende ntango nazokontinue koyemba na Zurich toyemba na bafrère mente ntango papa Rino Mvumbi ntango babandaki kobenga Mvumbi malongola kombo nayemba na frère papa Mumbaya na kusoki baza koya na Suisse parce que église ezalaki église ya monene yango nde mutu vraiment ekambamaki na Zurich kuna nayemba na sere Marie Misamu ntango ayaki abanda meme kovanda epa na ngai nayemba na mama tete auti kotika biso mosali na moyembi na nkolo do nayembaki na parcours wana na maladi na badialyse nanga naza kokende kaka ntana kozonga na ndako moye te lobi ozonga hôpital bandeko vi na ngai ezalaki kaka hôpital alors nzambe aya kosalaki bana balongwaki na Amérique balongutaki Kisasa famille ya papa baye korécupérer bana na mama na ngai soit disant ke bakoka kobokola bango te toza na makoki te alors bamemaki bana na États-Unis mais nasungaki mpona kofuta quand même billet na bango na ndenge bakendaki na États-Unis na famille ya papa mpo bazali mingi kuna kokoma bana bakomaki ezalaki mpe mpasi kobokoma na bango kuna à un certain temps bana bazalaki abandonné donc bakoli na maboko ya bato mosusu baaméricain bazolokota bango en même temps awa na hôpital vraiment ndenge bakokufa kolamuka mais nazoyikaka mpiko na mabondele na kozalaka na kondimaki nzambe akotika ngai te ata bato bazobaki na kokufa mais na kokufa te mpo bato basi batémoigne même ke aserkati asakufa déjà toyebi place cimetière na ye ezali te mais nasekaka ata mosusu naza kotala histoire wana même bamédecin tiki lelo oyo bakomprenaka te nde nini nazali kocontinue kovivre ke naza en vie vraiment mais ezali yesu azali kati na ngai ye nde mona azocontinue kopesa ngai kondima wana mpe naza kosacroche alors na kati na maladi yawe atikaki ngai te ntango nabandi kosala badialyse na bandi ya ba 12 ans ya dialyse nautaki koyemba na pasi na ngai nazozonga mwana uti dialyse 3 fois par jour par semaine 3 fois donc pendant 4 heures du temps liboko na yo eza tandi na mbetu oza kosala dialyse eza situation moko facile te na banza boza na bandeko basali badialyse boye bato boza koyoka ngai bosala badialyse boyebi souffrance ezali na dialyse soki chaque fois fo kende na badialyse mais nakontinaki nakouta dialyse oke koyemba mais des fois mpe oke baréunion te na église bazokokritike yo oyaka baréunion bamama te osalaka boye te paster kati tomonaka yo te bazoyeba te mpasi oyo nazali na yango ozoseka me bazokontinue kotiola yo bandeko ezalaki facilité bamoma ya bakampagne wana kozonga na ngai na sengaki nzambe bambula ebele na vandi ngai moko mais fo tozalaka précis ntango toza kobondela pa ya nzambe nayebisaki nzambe soki nakoki kobala nazwa mosungi nzambe ekozala malamu mingi mais libondele na ngai na nzambe ezalaki nazwa mobali oyo akotika ngai surtout koservir Seigneur ki ampeshe ngai te nasalela nzambe oyo akozala mpe moto ayebi yo donc ezalaki biloko mibale nasengaki na nzambe nasengaki mbongo te nasengaki eloko mosusu te nasengaki kaka atikela ngai surtout koservir Seigneur surtout et puis donc nazala na liberté wana ya koservir Seigneur mpona ngai koyemba namonaki ki
ntango naza koyemba ezalaki kopesa ngai force mosusu ebandaki kopesa ngai espoir elikia donc nazalaki toujours na soki naza koyemba nabosani maladi ke naza maladi mpe soki bayebisi motu te apart komona ngai ndenge nakondi mais sinon okoki koyeba teke naza maladi kaka koseka na ngai yango nde likambo mpe nzambe apesa ngai na kozonga na campagne nde esika nakutanaki na mobali bandeko ezalaki miracle vraiment oyo nasatandaki na yango te juste après libondeli na nga na pasteur nayebisi pasteur soki epermettre ke nzambe apesanga mosungi na oyo accepte ngai ndenge nazali tiki ete obondela mpo na ngai bandeko une semaine elekaki te naye kozwa mobali mobali wana aye kosengaka libala na telefone après 3 jours chose impossible mais pas ya nzambe possible ezali parce que azokontinue kopambola baoyo ye ngai na eta ya maladi mais moto asengi nga libala na telefone albi na ngai est-ce que tu veux me marier après 3 jours bandeko nayebaki réponse napesa te na telefone mais naacceptaki mbala moko nabi nalobaki oui donc après une semaine kaka tokutanaki donc asengi 3e jour ya une semaine wana asengi libala du coup et après 1 mois ezalaki fiançailles mais après fiançailles ekomaki baprogramme ya bopito et akutaki nga na eta ya malade acceptaki ngai mbala moko abi ozali mwasi oyo nzambe atie na nzela na ngai na bala yo bandeko ntango toyaki kose présente na église mpona libala ekomaki meme bato koseka bi mondele vraimen alingi abala mwana mwasi oyo na maladi na ye vraimen moni mwasi mosusu te mais oyo baza koyoka bayokaki mais tobalanaki na ye alors yeyo nakoki kolakisa bino na photo komona ye Arnold Carrer mais na allemand babeto bakataka Noldi alosomoki toujours naza korepete kombo ya Noldi bandeko nzambe apesaki ngai mobali moko oyo balobi ke parmi les meilleurs maris du monde azali parmi mpe vraiment nayebi te nde nakoki koloba bolingo azali na yango ezalaki incroyable mutu to abi oyo obali ange obie vraiment nani bandeko nani na mzwa lisungi ya modele ya mobali lokola ye te donc azwaki maladi na nga alataki yango ntango apresentaki nga na famille na ye baacceptaki ngai mbala moko azalaki chrétien ndenge nasengaki mais catholique akomaki te na point ya koyeba koapprendre kolamba fufu usemoule mpo liboko so nakoti dialyse il faut bakanga ngai babande awa abi non je vais apprendre à te faire la semoule bandeko toyebaki nde baswanaka te toyebi ndenge badiskutaka te mwa badiscussion ya mike na seconde il faut toluka torepare do kaka koseka na koseka nayebaki ndenge barepasaka te parce que abandaki koboya alingi te olambi ye moto akobongisa cuisine non va t'asseoir c'est moi qui va continuer donc akoki kotika yo te ovanda na seconde mais pourquoi tu parles pas tu es fâché contre moi mais ngambi nakoki kovandaka te nalobaka lere nyonso toduka tika yo te amona yo ovandi mawa aza koencourage yo bandeko maladi na ngai ye nde moto alataki yango alors te mamoni ke nazosala kaka dialyse ase présentaki ke ye apesa ngai rein na ye alors bamédecin bali komona ke ezalaki compatible apesa ngai rein na ye bandeko nazalaki mpe kosala film ya reportage na Suisse bajournaliste Suisse balukaki bato bazalaki torturé na bapays na bango alors na film wana tozalaki 4 personnes une tibétaine ngai na kurde na mosusu nayebi lisusu te donc nasala film reportage oyo epasaka na basine en Europe
Il y a des fois il passera dans la télévision concernant ndenge na vivant en Afrique na ndenge histoire ya parcours la vie na ndenge na expliquer bino na ndenge na beta manaki sasa. Alors film wana bakendaki tin États-Unis ponga mwana kendizate tanke na osala dialyse par semaine 3 fois. Alors Noldi donc Arnold de mobile nangai a se permetaki akende na ba journaliste bande komona bana esika bazalaki wana mwana oya mwasi sabali déjà abalaki soda américain aboti bana mibale de bakendaki kuna mais alelaki mingi abi na place na ngai yo muto ngako kende po mona bana me nano mona bana te bandeko 20 ans na mona bana te 20 ans pour oboti bana boye omona bana te ezali facilité na maladie mais oyoka pe bana kuna baza malamu te ezalaki souffrance encore pona ngai. Alors na yaki kotika ya kendaki ba filmaki bana bango misatu na ndenga zongaki. Alors tango ya film wana babi lokola kiko komona bana et puis sikoyo pesa mwasi na yo rein en tout cas kozala histoire moko fin nango kozala malamu mingi bandeko avant ki apesa ngai rein balobi baprofondir ba examen baye ko découvrir que azalaki na cancer na kati ya rein oye alingaki apesa ngai. Alors azalaki obligé basala ye opération bakata rein bakataki rein 70% donc ezalaki première opération basalaki na hôpital à Zurich basala yango pendant basala yango te donc comment na un rein et demi donc rein ya mobimba na 30% ya rein mususu mais kolela lelaka et salaki e pasi abi c'était le seul cadeau na kwa ko pesa yo ezali rein na ngai na ebisa ko mitungisa tabi non tu souffres vraiment na pasi comme sala ngai koleka na ebisaki komitungisa te naza na liste ya transplantation mpona kozela rein problème ezali te mais mobali ya leki na ye ase présentaki bandeko na mona ndenge ya famille te na mona ndenge ya famille te alobi il faut napesa yo rein na ngai mpe ngabi non oza mpe na bana na yo oza na famille na yo abotika nzambe akosunga ngai mpo naza na kondima po déjà si nakendaka na États-Unis non avant nakende États-Unis nakende kotémoigner kuna nasalaka témoignage ntango nazosala dialyse titre nango bokoki koluka na YouTube ezali la vie réelle de sœur Cathy Rose bandeko nazosala dialyse mais nazalaki na kondimaki sene akopesa ngai rein na kosurvivre ntango nasali témoignage wana bato batala témoignage wana babime ndenge nini sere oyo azotémoigne na kondima boye kia kozwa rein me wana kutuna na kutani na mobali na ngai te mais déjà kondima na posaki fondement ezalaki ya foi na bina kozwa rein. Alors naye ko rate rein wana ya ndeko wana mosusu na boyaki donc na liste ya batransplanté na Zurich ezalaki 1500 tozalaki na liste bandeko fo opose foi po ozwa rein wana mais nakanisaki ntango mosusu bakosala ngai justice etanke naza étrangère mais yango te moto kontaki nazalaki na babon médecin toujours ayaki liste donc tovandi na batongo boye baye kobenga ngai ke rein emonani naye kozwa rein batransplantaki ngai rein anonyme na Zurich kokamwa monene esalamaki ke soki basali yo bapesi yo rein normalement okoki kocontinue badialyse ti le temps rein wana econtinue esadapte na nzoto no mpo eza organe ya motu il faut esadapte na nzoto na yo oza corps étranger mais après nde okosala dialyse me bandeko badocteur bazalaki étonné le même jour nazwaki rein ngai rein diku ebandi kofonctionne chambre na ngai ezalaki pleine na baprofesseur na tika histoire yesu azali na bomoi nzambe atika baoyo aye te ntango nalamuka mobali des fois nazalaka na émotion mingi ya koloba
kolela na ngai ezalaka ya esengo. Ye aza kolela kaka vandi pembeni na kati ya chambre wana. Abi c'est pas possible nzambe merci. Alors na bimi moke na moi moke na témoignage na ko témoigner pepe mpona ye azaki catholique abi mais comment tu arrives à sourire, comment tu arrives à vivre, parce que nga naza mokonzi na mosala azaki na poste quand même na souci na ngeza dika mbongo biso wa Suisse vraiment nous on bosse mais mbongo souci na ngeza mbongo mais nazomona kaki ça ne va pas mais yo oza malade oya na mboka ozosala te mais tu es toujours dans la joie, mais qu'est-ce qui te fait que ça ozosala ke ozala toujours na esengo. Donc, il a communiqué avec je vais savoir pourquoi tu restes comme ça. Moi, dit, c'est le Seigneur qui me garde. C'est lui qui me garde en vie. C'est lui qui me donne la vie. Et c'est en lui que je fais confiance. C'est pour ça que je suis dans la joie. Et que je te transmets cette joie. Et Abinangaï Dalina, Naïe Banzambe, na découvrir Nzambe na yo. Bande quoi, Linga qui a son baptême. C'est pas baptisé. Atteindre foi on a na yango donc akenda ko se fait baptiser ezaki même filmé de makamuna ngai nzambe nyonso to za ka filmé ba filma yi film wana elikaka na reportage elikaka na télévision abi maman va me tuer pour surtout ba catholique de naissance si ba moninga na se fait baptiser maman va me tuer ngabi kondima na yo etali mama te parce que vie éternelle za mutu na mutu donc yo za ko lukantela na yo bande kwa komaki mutu amabondeli na ko sekisa bidamo mukeke soki to into lia bilo même ko koma puisque mutu azui prière en tout cas désolé donc faut vous dire vraiment que assisa li bondeli na ye alors to komaki couple vraiment il y a mataba bondeli na ndako donc akoma pe mondimi kati na église aza ko ya l'église langai. Alors après transplantation on a to continuer qui na continuer qui ba thérapie ça qui pas facile mais le kola ça qui na ngai toujours ko sunga ngai donc pour mes ala qui te na lingi ko lo ba mwa moke pona tango toza na kati na Yesu tolinga tosunga ka bandeko ke ko rejeta kabango ngai na kati na église likolo ya bamokiri et continuaki abandi ko ba mais pourquoi tes frères et sœurs ne t'acceptent pas, ils sont si jaloux de toi donc baza ko yina yo na malade za na ngome bazo ko seka yo nzambe asala yike ba ko pesa une nomination mususu to yaki na région ya Fribourg oya ko zo poste ya directeur na société wana. Alors to yaki na ye na canton côté balbaka français côté balbaka allemand to longwaki. Alors na ye ko continuer ko servir on a quatre églises ya mindele na baki nzamba zo lokumbu ko na longo na quatre églises la mais na pardonna ki pe ndande na kenda ki pe na pesa ko au revoir kati na lingomba ya bandeko on a zala ko servir na bango edongo. Alors na lingi na koma na point mususu na koma ki na to tango ya zui retraite nde to zonga ki na Zurich. Avant to zonga na Zurich pardon na lingi ko ba muke après 20 ans na mona ki banate na bi nzambe na yebisaki yo na sengaki et pas na ok na ko continuer ko servir yo na koma ki même na papier na ko continuer ko yembela yo ata na pasi ta malade ta bato baza ko tindika ngai baza ko tula baza même ko ba ki yo linga ko koyela biso za ko yemba awo menga bagi butika ngana yemba muno ko te mutu za maladi nzoto mutu za maladi mina ko continuer ko servir nzambe na ngana ko yembela ye na peyebisaki nzambe na ko servir yo bate na ngai mais mukolo na ko zoare na kendo ko mona bana bandeko tant na zuka ka rien après 6 mois bi il faut na ko tala bana enfin ko tala bana ba médecin ba bi non o ko kendete eza trop tôt mais na bi nzambe
akobatela ngai bandeko tema kondima ezalaki na bi seni akobatela ngai nazwaki nzela mobali bi en tout cas ifo kende nakendaki komona bana po déjà ntango nazalaka maladi tata mwasi na bango ayaka alobi je viens te nayaki pardon kotala yo nayaki kotala yo na place ya bana donc baza na mikanda te toyoki ke olingi okufa yango nayaki kopesa au revoir na place ya bana bandeko otala monguna ndenge asekaka meso nazalaki na komitungisa mbele na lingaki kodésespéra na moma wana me nzambe aza kobatela nga na ndenge naza kontia kotémoine bino alors nakendaki komona bana na États-Unis après 20 ans naki komona bana bandeko ezalaki émotion ya komona bana émotion nalikisaki 3 mois kuna mpe na ndenge na zongaki na Suisse awa me ntango mobali akoti na retraite ifala tozonga epai na biso nakende mwa moke molai mokuse tozonga epai na biso na Zurich kuna lokola tozalaki na appartement nzambe asaka makambo ndenge alingeli tokomelaki na ndako ya mama na ye le temps que locataire na biso abima mama na ye akomaki na 90 ans mais akoyaki ntango akoyi akoti hôpital donc biso tokendaki koremplace na ndako nano atandaki locataire abima tovandaki na village na ye natal na Saint-Gall et mama azalaki toujours na hôpital kuna me ntango abimaki ake na maison de repos nde esika ye kokufa alo biso totikalaki na ndako kuna tomonaki tozonga Zurich bo tovanda wana tobandi kobongisa ndako na guna biso mpo ndako eza ndako babotama mpe bakola alors tobandaki kobongisa ndako ezalaki 3 niveau tobandi kobongisa ndako eye kosalaki juste batravaux esili tokaki na baprojet nyonso tosalaki mobali aye kozwa cancer wana ezalaki na estomac babifo baopere ye bandeko modele azwilaki yango ye ezalaki pasi alobi nakoki kokufa te abandaki kosenga yesu ekosenga ata kosomba liwa abandaki même koyebisa nzambe garde nga en vie pour na Rose parce qu'elle n'a personne pour l'aider je dois être là pour elle nakoki kokufa te il faut nazala wana donc souci na ye bakozala toujours ngai baalataki souci problème alade na ngai que azala toujours en vie ok baye koopere ye opération elekaki mwa bacomplication mais bakataki ndambo ya estomac na ye donc asalaki 3 mois na maison de repos mpona ya se rétablir azongi mpe ndako abandi koreprendre koconduire et une semaine abi nzoto azoyoka bien te tokende hôpital akende kotala soki nini mpo azokoka soki kolia te nde asalaki une semaine hôpital nayebi te pendant azalaki na hôpital abikaka eske nayoki kompona un paster abondela mpo na ngai mpo ye libondeli ezalaki vraiment motuya mpo na ye mais azalaki na mposa ya prière vraiment ya un paster moye paster oyo ya Zurich oyo ya biso ya paster David auta awa aya kuna ezali te aza mondele alors parce que église dans eza koevre awa ezali église comme nango le phare pasteur azali pasteur Richard donc moye aya kuna ezalaki te alors après une semaine alukaki pasteur mo totanga na ye nayebaki pete na canal ya moto pasteur wana nzonga totanga ye na internat mpo natangaka na bainternat natanga na Gombe Lutete après natanga na Gombe Matadi na pardon na Kibentele naye kokutana ya 16 élèves moko ya Kibentele nzoka aza pasteur alors nayebisaka mpe mobali aza na hôpital alors tant toke na ye na hôpital ami nabondela mpo na yo Arnaud dabi azalaki na esengo vraiment ke pasteur abondela mpo na ye ntango abondeli mpo na ye ezalaki un vendredi azongi na ntango ye akei nga totikali nabondeli nazongi na ndako tokomi na 3h du matin babengi ngai na semeki na ngai abi na ngai non Arnaud aza bien te soki tokokokende na hôpital ntango alobaki na nga mbala moko nasantaki likambo ya malamu te me nazalaki na kimia oyo yesu apesa ngai bokoki koyeba te
confiance elekela ngai na nzambe nazwaki kimia na bandi koyemba na bina bongama na 4h du matin baye kozwa ngai tokomi na hôpital nde ntango me baye kofungola porte parce que ezalaki molili tokoti na hôpital nde na porte nde banosengaki alalaki na pongi mpe akei bolimbisa moke akufaki na pasaki mama moko nakoki kopesa detail nyonso tu te bolimbisa ngai ezalaki mama moko ya baépreuve me basemeki bazalaki na ngai basungaki ngai ntango bazalaki na bomoi alobaki nga nakoma congolais soki nakufi nakolinga mpo nokunda nga na Congo ngami nakenda Congo te nakendaka te mpo malade naye nokunda ye ndenge ntango akufi nasala ndenge ye asengaki basemeki mpe balobi arnold atiki testament mpe bakenda kokunda ye na Congo me nalobi na okende na Congo te bamama na ye na papa na ye bazali awa na village bakundi ye awa mamu akundama awa mpenga mpe nazali awa nakendaka Congo te mamu akundama awa en tout cas mpona libota na ye mpe basepelaki ke ndeko na bango akundama awa me nalinga nasalaka meme oyo alingaki après enterrement na ye ekomaki confinement premier confinement donc natikalaki na ndako wana ya monene na village wana balobaka kaka allemand natikalaki ngai moko ekomaki ke confinement etante ebandi ya covid donc moto akokende pa ya moto aza te meme mama nabengisa mama awa nzambe asungaki ngai ke nabengisaki mama ye mndangaki apesa ngai rein mais azalaki na diabète donc nabengisaki mpe mwana ya grande sœur na ngai etanke bana bazalaki mosika ngai mpe nabengisa mwana ndeko na ngai tozalaka na ye awa avandi na Zurich asaka na hôpital mpe donc tozalaki na bango nyonso tu awa me moye baya eza te shock ya kobungisa mobali oyo azalaki mosungi mpo na ngai bandeko ezalaki épreuve moko soki opase na yango nde koyeba motuya ya pasi ya souffrance bandeko pendant confinement diable abi bon ekomi moma mpe ngai nasala lisusu alors naya kosala AVC na se ya pongi nalamuki boye namoni monoko nazokoka sokoloba te nase retrouvaki ngai moko na ndako moye nabenga moto eza te mpo monoko etengami lokolo ekei mopanzi nazokoka kotelema bo nazokoka te nazokwea nazoyeba te qu'est-ce qui m'arrive nayebisi nzambe likambo nini oyo nazali ngai moko ndako monene oyo nakokende da osala nini moye nabenga ata médecin eza te mpe na ntango badocteur balobaki ke motu nyonso to na banza boyebi ndenge elekelaki moye okende hôpital eza te motu to azobangaki so okei kona bakoboma yo alors na pasaki épreuve wana na ndako ngai moko basemeki bazoya me moye mpe naloba eza te babenge kobenga médecin abi il faut kaka vana na ndako moye akoyeza te bandeko moma natiaki nzambe na épreuve lisusu yango wana nalobi awa siko nzambe nayebisi nzambe ngabi seigneur moma oyo etikali kaka ngai na yo moto asunga ngai ye wana kei sikoyo naza mpe na bakamaradi te nakona na bakamaradi te sele kamaradi etikali kaka saint esprit nzambe soki osali te ngai namoni nde mosusu nako kosala te papa sunga na mama oyo natiaki nzambe de preuve na mama wana nayebisi nzambe yawe naza moyembi na yo naza mosali na yo nayembelaka yo ata na koyemba oyo nayembelaka yo yawe fo kangola ngai doki guérir nga mpona mama oyo nzela ya hôpital nyonso eza ya kokangama nakoki kokende te moye natambola mpe nakendisa te nakoki koconduire te nakoki kosala eloko moko te yawe soki omoni ke nakoki koloba susu te
nakoki koyembela yo lisusu te malamu ozwa ngai na pema ki kotika nga na eta oyo nazali malamu ozwa molimo na ngai ou zongisa nga na koloba soki ozongisi nga koyemba te des choses oyo ozongisi naloba olongola nga na maladi oyo yali ke nazali na mutu oyo akobikisa nga te mutu akobikisa nga ezali yo bandeko après une semaine na kati ya ndako na bunda na ngai moko bandeko naloba doki AVC nazalaki nango epai ekenda nayebi te mais nazalaki vraiment complètement eboye naza kotambola loboko ya kotengama monoko ya kotengama naza kokenda kati ya ndako naza kotuta na partout basemeki babi mais ça ne va pas dusu baye bazotema mosika mais nzambe abikisaki ngai nakomi koyeba koloba bamoya mike docteur aza kotuna na telefone oyo ya dialyse naza koexplike ye oyo esika na bandaki kocontinue basuivi parce que motu oza transplanté faut continuer suivi médical ntina mokolo na lelo oyo alors na ndenge nayaki koretrouve basense na ngai nakomisaki kaka nzambe mais mobali atikaki testament ayebisaki na kati ya testament ke malamu nazala kuna te nakozala ngamo na ndako wana epuis nazonga na Zurich na appartement ekozala moyen te ayebi ndenge bandeko navandaki na bango na Zurich abi malamu azonga na Estavayer le lac esika akendaki mosala mpo kuna église ezali ayembaka kuna mpe pasteur David akozala na ye elongo bakosunga ye doki bozongisa ye kuna akozala bien entouré bazongisaki ngai awa nasimbaki eloko te parce que loboko ezalaki toujours akotengama doki basemeki baleki ya mobali bango mibale Madeleine na Brigitte basungaki ngai mpe na ndenge nayaki na ndako oyo nazali donc naye kovanda na kati ya ndako oyo nalingi koloba eloko moko na vie fo kozalaka reconnaissant na moto asali yo malamu donc naza tout d'abord reconnaissant na famille wana ou reconnaissante pardon déjà nazalaki reconnaissante na bato nyonso tout oyo basunga ngai na temps maladi na assistante sociale asunga nga mpona azwa caisse maladie ya malamu mpona koma kosala dialyse hémodialyse na remercier bamédecin oyo basunga ngai mpona zwa rein naza reconnaissante na pasteur oyo amemaka na Zurich doki bato nyonso to baleka na nzela na ngai oyo basunga ngai na papa Jérémie Luvulusu naza reconnaissante mpona yango nasalaka livre oyo ezali tableau na ngai mpe nasala livre na koma na allemand bakomi donc elingi koba merci ezali nyonso tu na allemand mpona koremercier mpe napesa na moto nyonso tu donc eza bama bapage koremercier bango nyonso tu ndenge basunga ngai na oyo nyonso baleka na nzela na ngai donc na remercier bango donc na vie il faut toujours tozalaka reconnaissant ou reconnaissante parce que soki reconnaissant se wana oza nango te nzambe akoki kosepela na yango te donc nde mpe nazali kokontinue kozala reconnaissant te na bandeko ya mobali mpe na mobali na ndenge asunganga mpo lelo oyo nango kozanga eloko ya kolia te nango kozanga eloko ya komela te yawe abongisaki nyonso na nzela na ye ke meme si aza na bomoi lisusu te nakoki komitungisa vraiment te nayebi te bato balobaka kosala deuil nayebi te soki nasala yango parce que naleli pendant 2 ans depuis akufi sikoyo 3e année yango oyo na passé ba moment moko très difficile alors bandeko nasali 30 ans nakenda Congo te na lobi ke bon pour une fois nakende na Congo nakende kotala libota natika kuna natika bandeko oyo nabotami na bango nauti kokende Congo na mois ya 2 mois passé nakendaki Congo
vraiment bandeko bato babangelaki ngai même bamédecin banani bato to bazobangelaka kokende te parce que okenda kuna kala 30 ans okenda te badokter be okoki kokende te etat ya santé na yo toyebi te bandeko nakendaka chaque fois na hôpital bandeko chaque fois hôpital ekoma nakoma kobenga yango on dirait ça parc d'attraction na ngai nayebi te na meki kosote mwa moke avant nakóma na voyage na ngai ntango na ye awa na estavaye motu so bapesi yo rein ediminaka makasi donc bamédecin babi il faut nazongela kosala dialyse parce que rein na yo tokóma mona yango ekomi kokende na kokufa doki etikali kaka 10%. Babi il faut sala dialyse babi nalobi na bango jamais nakosala dialyse nayebisaka nzambe yawe soki opesi ngai rein wana ekozala le cadeau ekouta na part na yo nga naza moyembi naza mosali na yo il faut na continue kotémoigne yo epai nyonso mpona kolendisa bandeko mpona koyikisa baninga mpiko bamonake yo osalaka odela ya bamédecin ya solo bamédecin bazali na banzela na biso mpona kozwa batraitement mais ezali bango te motu bazali kobikisa biso ngai bamédecin bazali kaka kanali nzambe atia ngai mpona nazwa batraitement mais na insistance ya bamédecin na baki nango kosala dialyse te na kocontinue même 10% oyo etikali eza toujours na kondima ke na kovivre nango bandeko ti lelo oyo depuis na ye 2 ans yango awa bamenase nga bamédecin fo zongela badialyse so bomoni loboko na nga naza na 3 veines artificielles voire même 4 etikali lokola nakoki kolakisa bino mais eza mpe na tie na moko te nzoto oyo ekomaki vraimen donc bamédecin basalaki bakoki kosala donc baexpérience mingi basala na nzoto na ngai oyo aliki bamédecin babi mosusu babike koma bakoki komaltraite oyo boye oza motu fo porte même plainte mais eza problème te yango te eza plus important mitikaki na maboko na nzambe arendre ngai justice na baoyo bamédecin bamona ye ke naza moto eloko ya kosalela bon ezali problème te alors nazali kocontinue koinsiste parce que ngai natelemi na likambo etali kondima parce que motu oyo azali na kondima nzambe akompagnaka ye na kati na kondima motu oyo azali na kondima nzambe akofungola yo baporte kino na miracle oyo ya monene donc ngai 10% wana naza kocontinue nango toujours et puis nakozala na kati ya kosiplie nzambe asala ngai ayoka ngai mawa naza kocontinue kosiplie nzambe ke ayikisa ngai mpiko ete nakoma kino na suka nalemba te et puis ntango ata ozala na kondima mais il faut ozala na persévérance pardon parce que nyonso mibale fo etambola ensemble na continuaki na kosiplie nzambe na toke na psaume 6 verset 10 elingi koloba nini totanga moke donc nzambe azali koaccueillir aza koexauce bapriere ya motu nyonso to oyo azali kocontinue kobondela mpona 6 verset 10. Alors, Éternel exauce mes supplications, Éternel accueille ma prière. Donc, dans le cas de ma bondeli, nzambe azali koyoka. Na kopesa bino mwa moke c'est ya nani histoire ya Anne. Histoire ya Anne ezali na ntango azalaki kosiplie nzambe mpona apesa ye mwana ezali na tokotanga yango ezali na 1 Samuel nakopesa kaka verset parce que histoire toyebi histoire ya Anne
tant azali kosiprie nzambe mpona apesa ye mwana. Alors ezali na 1 Samuel 1 verset 11 ti soki tokei na 16. Histoire wana soki botangi yango bokomona mwasi oyo atangami na nkombo Ana ndenge azalaki kosouffrir, azalaki na douleur mpe donc chagrin evandaka na motema na ye mpona koyeba kozanga mwana, me atikaki te, ayikaki mpiko, akontinaki kati na mabondi kosiplie nzambe mpe apesaki nzambe bilaka ke ntango na kopesa ngai mwana wana gilete ekokota na suki na ye te. Donc eza makambo oyo na ngai napesa mpe epai nayebisa nzambe yango nde nazali kokontinue kokangama na yango ke ntango naza na rein oyo nini nalingi kosala mpona ye. Donc nazali kokontinue koyika mpiko mpona kopose foi surtout ke nzambe akopesa ngai, akobatela ngai, akoyikisa ngai mpiko quelle que soit situation ya bamédecin baza kobake non il faut zonga na rein, me baza kokamwa kino lelo oyo balobi me ndenge nini kino ti lelo oyo mwana mwasi oyo rein eza kokontinue kofonctionne. Bandeko basali baexamen ya ndenge na ndenge, même mpona ndenge nasalaki AVC natikala ata na sekele moko te. Peut-être mwa maloba soki naza koloba eza mwa koartikule bamo me ezali kosalama mobulu, mais problème eza te. Voyage ya kisasa na koya koloba bino na suka, me ntango na mobali akufi na ye awa, mama ayaki na bonne année nake mwa mosika, mama ayaki na bonne année bandeko, nakomaki désespéré mpona komela bakisi tout ça, nakomaki vraiment koyebisa nzambe nalembi. Mama ayebisi ngai, mama tika komitungisa, eza na pasteur moko babeke benga ye akobondela mpona yo, atambolaka mpe makendaka abondelaka mpona bato mpona ozwa kimia. Nalembaki vraiment nalembaki. Alors nabi mama pesanga numéro adresse ya pasteur wana, naye kozwa adresse ya pasteur to numéro ya téléphone, naye kobenga pasteur wana parce que bandeko so bomoninga nakomaki na presque 38 kilos. Donc na bonne année, donc ezaki vraiment moment na ngana kende mama tali abinono na kotika mwana boye te benga pasteur. Naye kobenga pasteur Dina Banza Jacques na France, ntango nabengaka ye le 17 décembre, nabengi na mie kotalisa ye situation naza kopase eta nazalaki nango. Alobi ntango amona foto na ngai ya solo aza pasteur, mais pasteur alelaka, nayebi alelaka. Alobi mama moto akoki kokoma na eta oyo niveau oyo komeli, et donc ekomi urgence. Nazwaki mwa makasi ya koyoka ye. Alors eye kosala ke ntango ndenge na banda bapriere na pasteur, mama 3 mois kaka le 17 mpe lokola le 17 ndenge nazwaki contact na pasteur, mama ye kokufa. Donc mama oyo azalaki moninga na ngai mpona azalaka na camarade te, moninga na malamu, camarade oyo na se confiaka ye wana ye tosololaka, mama ye kokufa juste après 3 mois. Bandeko botala niveau ya baépreuve na passé, mais pasteur ayaki mbango mpona kosala ngai délivrance. Mais avant kosala délivrance bosu fallait kopase na confession. Nga nazali moto oyo natambolaka na kobanga nzambe, nayebi nde matambe na ngai esika nazali kotia yango, nayebi komikitisa liboso na nzambe, me namona eki ezalaki na eloko moko bandeki kozanga mpona ngai. Nabi naza kopratike tout presque le 10 fruits de l'esprit, mais naza komona ke oui na eloko moko eza kozanga
parce que nga na lela kokota lola na niveau moko bokoki koyeba te na bino nakoki kozanga komona nkembo na nzambe te fo namona fo na mona gloire ya nzambe alo na mibatelaka po te nayeba te nabunga te bandeko me eloko moko ebandaki kozanga kati na nga na bi ezali nini ntango nakutani na paster Dinabanza Jacques Dinabanza na aye koyebisanga mama il faut passer la confession et puis avant ya kozwa délivrance bandeko napasaki nayebaki te bamoma nyonso bapaster nyonso babondela mpo na nga baexplikaki nga te ke motu fo kopase mpe na délivrance parce que toza na baconfession parce que toza na makambo mingi tosala mpe ta mosusu oyebi te ata bomwana to na famille to nini donc napasaki na confession ntina naye kosala délivrance e bandeko na ngai na moma oyo naye kolobaki eloko ezozanga liloba na nzambe ya solo natangaki kati nakolaki kati na ndako na mosala na nzambe me naza komona toujours ke naza toujours na manque bandeko nakomi kozwa liloba na nzambe na ndenge mosusu parce que nakomi affermi nakomi kolanda baenseignement pa paster Dinabanza yango moto esalingaki lelo oyo na reprendre nazwi makasi lisusu nakomi donc kobanga kutu oyo nayebi yango lisusu te na komi naza plus ata nazangi baninga nazangi mutu donc à part Saint-Esprit donc liloba bandeko tokangama na liloba na nzambe ntango oza kokangama na liloba na nzambe okodécouvrir makambo ebele donc parole liloba na nzambe nakomi kosepela kotanga yango koyoka yango donc ntango nalandaka baenseignement bandeko nakoma komona ke jour yango ekoka mpona pase na ngai moment ya koyeba liloba na nzambe alors bandeko paster asungi ngai mingi paster Dinabanza asungi ngai mingi mpona koakompagne nga kino na mokolo na lelo oyo depuis nasali de confession de péché mpe délivrance namoni ke sikoyo nakomi complète alors eloko etikali kaka nazocontinue kopratike foi oza kati na ngai nalingi koloba liloba ya suka ntango nake voyage donc ezalaki épreuve on a passé lisusu nakei nabangaki te mpo ngai eloko nabanga kaka na vie na ngai ezali nzambe na masumu me bato babangelaka ngai mpo na sante na ngai nayebi mpo soki liwa nabangaka yango lisusu te mpo nalobaka ke mokolo ya kokende na ngai ozala le plus beau jour ya vie na ngai mpo nayebi nzela nini epai nini nakokende mpo na kokɔta na porte étroite donc naza koyeba kotambola nakokebisa alors fo nazwa courant de vie yango naza kokangama na kondima bien sûr maladi ekotikala nango mais foi oyo nazali nango kati na ngai yango nalingi koyeba kopartage yango na bino oyo bozali koyoka ngai mpo nayikisa bino mpiko bandeko nalingi kokoma na suka ya message na ngai oyo ya témoignage na ngai nalingi koyebisa bino bandeko oyo bozali ya kolemba na kondima oyo espoir eza lisusu te oyo bazali na komimona ke bazali bango moko me bozali bino moko te yika mpiko me talisa miso na yo epai na nzambe donc pose fondement na yo liboso ezala foi oyo ezali kati na ngai yango nalingi mpe kotransmettre na bandeko oyo bazali na bacancer toza maladi ya ndenge na ndenge ya solo maladi kotungisa yo me yika mpiko ngai maladi ekoma mpona ngai eza eloko esengo te me natalaka yango lisusu te mpo esengo oyo eza kati na ngai nayebi ke yesu aza kati na ngai nazali kovivre moment ya esengo
pour éviter na ligna vivre vie mon complète pourtant au Kenya quelles que soient les preuves où on a passé obstacle nous surtout on a passé et en gros muto ko lembisa ngai na ko continue ko yika mpiko alors bandeko témoignage na ngai na banza ekoleka ko yikisa bino mpiko yango na baike légiste vivra par la foi bandeko foi nde yango muto ezali source ya nyonso foi ekoma vraiment na kokobisa yo na niveau oyo okoki vraiment kodéplace même bamontagne oyo toza komona ya baproblème liboso na biso c'est pas ke obanga ke situation eza ndenge nini tobana to libala to nazangi famille nazangi bana na libuta na ngai bango nyonso babuti nga nazwi bana te ou bien soki problème ni bandeko bepreuve nga na passé naza o bato meme bakanisaki nakoki kokufa me bamédecin metala kondima oyo nga na posa yango moto ezosalaki lelo oyo ngai naza kocontinue kovivre na kati na mokili oyo alors nakoyebisa ndeko moko quelque part ndeko oyo ozali na kolembama foi ezali eshuwaka jamais donc eshu kondima okokoma kino na suka ekokomisa yo na suka ekokomisa yo na suka ozwa eloko oyo ozali kosenga epai na nzambe kondima ezali na sala vraiment efungola donc na sala preuve nango donc efungola ba porte ebele oyo aliki donc omona efungolo miracle oyo aliki miracle ya monene liboso na yo oyo satandaki nango te mpo nini ozali croire ke no ekosalama mpe esalami ntango oza na kondima okodepasse okosurmonte basituation ya ndenge na ndenge doki boyika mpiko kati na Yesu mpo eloko moko te elembisa bino mais liboso liloba zala na liloba ekoteya yo okomona ke okozala fermi ndenge nga lelo oyo na pose foi na ngai kati na Yesu mpo te nakoma koyemba lelo oyo ta nazoyemba soto koyemba ata na ndako mpo ti sikona nazongeli koyemba te na nazongeli kosala batableau te mpo take na reprendre mpo ntango nauti kisasa nabeli lisusu bepreuve toujours naza kopase mais nazali koyika mpiko na yango nazali kobenir paster Dina Banza vraiment na mosala monene azokontinue kosala mpo na ngai mpona kokontinue koede ngai ete nazala toujours affermi na liloba mpe na continue koyika mpiko kati na servir Seigneur surtout vraiment nayebi ke témoignage na ngai ke molai mais elembisa bino te mais na banza eza na quelque part bozwi ya motuya mpo ngai na passé quand même épreuve mpo koma na niveau oyo ya kozala na foi oyo nazali nango bapaster même baza koteya foi mais pratique yango bandeko eza fatigue eza facilité mpo okopase bepreuve mpo eza même na kati ya maladi ngai nazalaki kolemba te mpo nasunga bandeko nasungi bana na kati ya libota me lelo oyo ntango mama atiki ngai nakomi na bayini kati na libota nase retrouve nde nazali awa natikali kanga mona Saint-Esprit natika na Saint-Esprit donc libota meme etourne nga mokongo nayebi te mpo na nini parce que mingi balingaki kendakende kokunda mama na kisasa me nazalaki na makoki wana te kokunda mama kuna donc vraiment en tout cas moi kobwakisama na libota ezali me bandeki kolela me na moma oyo natikala na Saint-Esprit na ndako awa nazali na esengo ya komona ke molimo santo aza na nga so na tali ke nazali na foi déjà oyo eza kati na ngai eza posé natali Saint-Esprit aza na nga bongo nakomitungisa mpo na nini eza bakamarade te bandeko bakamarade te bakoyikisa yo mpiko me eza nzambe to kati na liloba kangama no na liloba
po yango nde moto ekolakisa ndenge kovivre kati na mokili oyo tozali parce que basituation ezali mingi. Nango nalingi kotika bino tika ete Nzambe apambola bino mpe ayikisa bino mpiko kati na baepreuve oyo nyonso bokoki kopase lisusu kati na mokili oyo. Napamboli bino na kombo na Yesu Masiya oyo azali mobateli mpe mobikisi na biso na banza na koyeba kotemone lisusu na mbala ya nsima. Merci mingi tika ete Nzambe azwa lokumu. Amen.